Ya bonjour, bonjour le peuple congolais. Eza ngai masa na bino, petit frère na bino, grand frère na bino, ndeko na bino Jap Jean Makoy. Na sisi bomoni ngai aleki bani mpona lobela mingi na lobela mingi ma mboka po sama ma mboka tozela l'homme to lobela te. Merci moi temps ebele si onongo na ngate moi santé za bien te na si bozoka moi voix. Vous eza bien te mais tozo obligé photo lobela ma mboka. Soki to lobela l'émission de l'OCG ça va prendre marche le 25. Ainsi lobby dimanche le 25 marche ezali. Ainsi base ya sujet ya lelo bani beza pona ma marche. Ainsi to lobela merci pour ba obalanda ngai. Merci pour oba encourager ngai. Merci pour oba support ngai. Masala mo Brunel Lopez le babouche. Talara yuna ta Cork na Irlande. Masa. Merci ba support na yo. Merci bani pona appui na yo pona mutu na yo. Aza minga lobate merci vraiment merci ma msumo to beta ngona na monsieur zati yo ebikaka. Merci na support na nzamba batela nzamba za na nzamba sala mine na kati na yo. Masa na mo pe susu trésor mukala. Mobali mwana poto kala. Masa merci na support na yo. Merci na appui na onyo so sala pona ngai merci vraiment merci nzamba bosa na ote nzamba tika ote. Talara famille yango wana. Oza toujours trésor mukala. Toko makasi. Bosani pete susu sista na du Congo. Talara yo. Atikara na muso azate, atikara na yo. Merci na ba support na ba encouragement, na rappel ko benga. Merci manzamba za na yo, manzamba bat la famille na yo. Abat la PD. Ensuite au monana. Delo bani po na bon kanyuma parenthèse mo mukena ko lobela mo mukie lelo toza na anniversaire avec na biso José Bola. Aza vie toza na e vie pe ndo bundela pe bitumba. Azapi na kata komba de l'anniversaire na 50 ans na e to senga ba staff nyo sa Cork na si to zala kuna anniversaire yebika ndenge zala to support vie azapi to vanda na e ve ba bon anniversaire na ba petit no ba zala to zala o mona ba petit no ba zala to to support to atake vie na biso le za journée na o tala le za journée na o yo sala bien to zala ba staff nyo sa Cork tozala wana tomonana na fête et ça bien tokangi parenthèse wana lo na ngana loba yango to ba sujet na biso ma mboka na si marche za lobby to senga na ba congolais nyonso ba baza na Congo ba baza libanda faut soutenir marche faut soutenir l'église catholique faut bane to robonela mboka po mboka za biso eno so lobaka toza lo lobate to lobaka ke mboka za biso etake mboka eza biso futo bundela ngo toza ba jeune nzoma pesi so force nzoma pesi so makasi toza na ba jeune nanu toza la tete bananga bundela mboka na biso po biso ba jeune si to bundela mboka na biso te eza mto bundela mboka na biso te esengi biso moto bunda ngalo ba mingi bani ponso moni ngai moko boy na leki ni asala émission bona lobela mama mboka aloba na ngo te pona sentiment pona msusu mukile mona ngai mukile yebanga babilo mabongo te nazala posa mukile yebanga te ponga mukile yebanga da banda kala banda ya Congo na ndenge na ngai nazala posa mukile yebanga ete mais to bela pona mboka po biso tozana susa mboka na biso tozana posa mboka avancer tozana posa mboka lobi avenir a pays na biso bani pona ezala pe bien lobi pe tout to kende na Congo na mboka na biso wana au sentir aux à l'aise au sentir aux à libre na mara mebele mais na minute mboka eza à l'aise te ata loso boke na mboka na yo oza leste mboka koma keba bani po yango te asiko atake biso ba congolais atake biso pe ba jeune bato toza na makila Congo to botami na Congo to kolingelo ko na te bani pona toujours futo le karato le bilama mboka na biso futo le bilama mboka na beta ka sete mingi na ba jeune ba master ba baza ba master ba génération na biso to boyi te ba biloma bo mais futo baser mingi na mboka eza nécessaire. C'est nécessaire makasi. C'est nécessaire. C'est nécessaire. Faut baser makasi na mboka nao. So baser makasi na mboka nao te nana baser makasi na mboka nao. Ya o monto baser makasi na mboka na biso. Di ba pa bazo baser makasi na mboka na biso ya ngomoni ba mo kipe makamnyonso. Biso mo peuple congolais tozana ba bien tozana makamnyonso mais vie na malonga te. So bato ba profiter na bien na biso bani beza ba étranger pour nini biso moko jeune biso moko peuple congolais
tokangi maboko totikaka mboka pe ekende kaka boye totikaka kaka baétranger basaka na mboka na biso te. Un vrai peuple congolais moto alingi mboka na bundela mboka na ye comprendre fatemela mboka na bundela mboka na ye ngana bela santé eza bien te bon naza mwa odimina okonda ta vo eza bien te grippe betinga banibo presque donc 2 semaines yango grippe ebeta malili kaka mais aza choix te bani nasali kaka to bani mpona leka nalobi na makambo mboka po marche eza lobi mpona lobi na makambo mboka lobi le 25 nasi staff nanga na Congo staff de diaspora bamasa nanga nyonso bafamille bato nyonso balanda émission nango oyo babengaka parti ya Congo parti ya Kine na 4 coin nyonso ya Congo lobi le 25 bobima nzela po eza marche anti Kabila bobima nzela bolakisa Kabila ke bani mpani pokupa tolingi yo te mboka eza ya biso bobima nzela moto abangisa bino te mboka eza ya biso moto abangisa bino te fo kobundela mboka basango babi fo bundela mboka na façon nyonso fo bundela mboka bobima bobundela mboka na biso eza mboka na biso to kobundela ngo tina suka fo bundela mboka fo telema bobima na nzela bobima ebele bobima penti mibali babimaka bobima botumbola bato te bobima bo marcher contre Kabila contre gouvernement na bolingi gouvernement te bolingi Kabila te policier ba policier na ba pena bino pe ba policier ba baza ba congolais bato bazobima Congo bani mpona o babima na Congo wana mpona bamarche baza bandeko na bino te bazomarche mpona bino te po lobi bani mpona si mboka evandi bien okopa bani balobi pe bino bozala pe bien bozala basalaire bien bana makambo botangisa bana bien babiloko mabongo bino bapolisi bozwaka salaire ya combien bokotangisa bana te mais ntango ekomaka peuple congolais azomarche kaka bino bazotinda bino bobima boboma bandeko na bino ezalaka te donc na bamboka libande na bamboka mosusu Afrique esalamaka te jamais mon peuple a marché police a bomba bande kone bani bezala raté kana Congo bande ko to fungola miso to tika gouvernement na te bani po manipuler biso to fungola miso lobi biso ni solibanda lobi bino ni so peuple ni solibanda partout tous les 4 coins sur Congo bani partout les banda bob malibanda qui to lingi qui dictature te to lingi gouvernement o te. Et ça va bien. Et l'homme super dans l'oba. On va opposant. Ma bonne élection est en wanad. Malgré ma machine, on a bani beza triqué, to boite machine eza triqué. Mais machine cause a triqué, ba ça élection na nenga mususu. Mais babi élection est salam. Nous peut opposition. Bon luka moi bo vanda, bo bimisa opposant moko o kozala candidat présidentiel na élection 2018. Bo zelani Bozilani, to boyi baranke na bino, et comme to bovanda réunion, et comme bimsa au président, te bani bozala ini, botika makambo ba bien privé na bino, ke ngaunga bani panu voter, bota la peuple, bo la ta peuple maoko. Bo la ta peuple mawa. Bo la ta peuple mawa. Te bani pa to vandi bana maiza ndenge nini. Oh, ça va. Bon to bimsa muto aza libosoni mda populaire, ina sa candidat présidentiel pour lobby simboka. Avancer bablo mabon pour génération na biso bana mboka mobani bezala bien c'est ça yango wana ezati botala bani otala ngai boye otala ngai bani yango mboka e progresser te na blo abongo po boza unité bovanda boluka moy bovanda ta yango déjà ezati bani to kende po élection na ki ezana décembre le 23 décembre tant oda bani boluka moy bovanda bobimisa mutu moko aoza liboso tete bopuye mutu wana population ekopuye mutu wana ntango bokende élection ata basalimaka matricherie na bango maison monaki bani pani pa mutu ne mutu aza na population merci bino bosa eloko ata boni bovandi bosala kokabwana oyo boyo alingi parti na ye bani pani yango te mais ekufeli te bokontinue kaka babiloko na babozomba bino baopposant mais un jour mboka evanda kimia babi histoire ya mboka tokokoma ngo bato nyonso basala bavanti mpona bamboka bani po toyebi bino tokoma bino tonote bino bofuta ngo bofuta esala mo pasi ovandi olanda bamboka bon nayebi te bani bato mosusu esala bango pasi po biso ezalaka mo bovandi olanda bamboka olala te bamitu pasi
o réseau ma belé bablo ma bongo otala bani poni bo mo pe bani poni so na na Congo bablo ma bongo ko taper bani lati pe ba bombe pe bani bo sali ba action mo boy pe ko ngé futo dans esprit wana esprit ba ka batala na ngo ba ka basa to gede basa ini si ba bi te si ba ba bima attention aux amis nous qui ba bima pour mboka ça bango c'est ça le peuple. C'est ça le peuple. Là, on a une émission, on a la jeune PPRD, on a dit, biso pele 25, et tu m'appelles trop marché, et bon, on a pour massa. PPRD, on a s'amener l'autre. On peut s'amener l'autre, ça va $20, $10, on peut s'amener l'autre, bon, mais ming baza, on a bani pour wacha makelele, biso pele bablo bon, bani pour biso bala la assez, biso baza misalate sentiment. Massa bot c'est pas sentiment. $10 et ça les l'autre. Après so $10 le lobby nango on comprend bani pona les sili bablo ma bongo bani pona ozongi na passe wana ozongi na passe wana pe ba massa na 5 pe na peuple or bima le 25 pour marcher contre le gouvernement Kabila eza azan ndeko no congolais nta PPD abimia marcher ça les autres parce que il s'agit de sali mabe bani bo sali mabe pour muto pe aro marché pour aya à se caler marche na bino c'est ça contre la république ça contre le développement mboka ça contre le développement mboka so na minta osani na minta bani poni ba fo simsa bango touche pour ba ki bani poni bote auto sala yango te pour un vrai peuple congolais aro ça ba bloko ngo sala te que mboka eza bien te bato bazo marché pour avenir à mboka ale bino bani pour gouvernement pe sinon mbongo te bo ça pe bani bo l'équipe ba bilo mo bo lati ba chapeau rouge et biso pour marché to c'est la bino le 25 bo ko ta pe na marche to sangana to boya pe to kota bo kota bo ça des autres tu vas passer souka bravo na bana bandundu bravo ponga za muta bandundu. Je suis congolais, mais mboka nanga bandundu. Alika mabangombe, boboy mabangombe, c'est ça. C'est ça. C'est ça. Autant que bani pote danger moko zoya. Danger zoya bani biango te bani ba lecter bino. Kana ba réseaux sociaux ba réseaux sociaux ba bloma bongo te, réseaux sociaux c'est nécessaire. C'est nécessaire. C'est nécessaire. Ba lecter bino bani bono ti bo fungol pe mi so télé to link be bloko te bo télé melango. C'est ça le peuple. C'est ça le peuple. So ezaki partout na Congo bani na partout dans ta région soit Congo bongo, ça va. Ça va. Au télé mi bo lingi te to lingi mama ngombe to bo so ngombe na bino bo zo ngombe parce bo uteke nango. C'est ça le peuple. Pour bo manipuler biso bongo te. Pour wan so bani beza ba Jacques Kabila. Alingi partout na ba région bani ba ko tsaka. Passasina ko bo mabatu. Pour qui met dans la Congo, tu vas bloma bon, ya profitera. Ado maka va bloma bon. Ouais, il va tankala. Tant au wani panu panu pour nous soigner à ça éveiller dans les réseaux sociaux. Ata ming balanda ma politique, te bani panu pour ebele baza balandaka. Et tu vas biso au wani panu tout ça base dans ma politique. Ata ngazanga politicien te. Mais non tu vois ça politicien te. Mais pour na mboka na za obligé funa landa la mboka na ngoile kana mboka na ngai. Tout ezo le kafuna landa. On a senti que ça bien te bani pona na roya na lobeli ngo babilo mabongo ba ope balanda pe misu na bani bayoka pour bazo maele. C'est ça le peuple congolais sur lobby le 25 dimanche bino na balabala bino tuna balabala merci na ba staff na bani na si ba benga ngai lobby ba bina master biso tout oza na balabala moi c'est ça là nga bien abi master lobby biso tout oza na balabala. Ça là nga bien makasi na bité ba massa ça va bon force na balabala bi massa toza na balabala to lope ba image au monde nga bi massa ça la bien makasi. C'est ça le peuple, c'est ça les jeunes abi massa to kozala na balabala to lope ba image abi massa ça nga bien makasi abi massa au monde na photo bundula mboka na biso to si total émission no lobe na mboka c'est ça la so bien ba ni point photo na sucia mboka. Et ça n'a pas bien ma casse. Ça n'a bien ma casse. So yo, bon de la mboka te, nous années. Yo qui pas ma mboka te, nous années.
mosano eza nini? Mosano eza nini? Tobundela mboka. Naza mingi aloba te nasi mpona nga aloba yango wana mpona makambo marche mpona makambo ba opposant toza together toza ini mboka eza biso. Tolinga te mboka ekontinera ba souffrance ba problème yango te tobundela mboka toza ini. Mais nayebi ke nzambe osala. Nayebi ke nzambe osala. Po elonga za nga pa peuple. Abaye 2018 eza année moko boya force, année grâce, année libération mboka na biso Congo. Elonga ezala. Aza minga aloba te bani pa merci o balani balani émission o batala émission. Ata so partager yango te message na lobby benga ta bandeko na yo pesa encourager bango les 25 babima babundela mboka. Esa bien makasi. Esa bien makasi. Merci nzamba za na bino bato so na émission na nga bato bazo benga ngai nzamba za na bino nzamba batela bino nzamba sa ba implice na vie na bino nzamba funga banzela na bino nzambe awasala mine na ta vie na biso nzamba tika bana na été. Merci. Ngai masa na bino chaps Jaja Makoy et diaspora debout les Congolais. Merci.